comment on a les alliés arrêtés. Âge nanga ezali 45 ans. Village non. Village nanga ezali Kengezi. Pays nanga ezali Congo. Ngai nazala malade. Na bandi kisi nanga na 2007. OK. Le tisi ko na zo melango. Raison nanga na kusala test na zalaki ko bela bela lokola malaria. Na lobby mobali toki ndeko sala test mobala boy ndenga imoko na ki kusala test na ndenge na ngai te kufiringa na zaki na verse ali na bandikisi aboy kisi to boya ni bisu na epe libela lokola Réaction nanga azalaki na regretté te na lobi merci na nzambe lokola ndenge bazwinga na malade soki bazwaka ngai te mbelenga na kumela kisi bebu pe na ko kisi wana ekusimba nga pe on fait avec qui c'était. Papa, c'est quoi qui se fait? Narua. Balo, bakanan, il y a foutu le bino qui s'y est encore. Babi, gouvernement. Gouvernement. Sanjima et Zali. Lokola nini boy? Nazo sala musala, na elanga, pe nazo tambola, nazo lia bien. Nazo sir na venir nangai. Pona nini? Pona ebikisi yo ekusimba kaka. Na kubika. Deza na sina biki.